Bunda, Ibanga na Tialo, Salabika mwa papa, Ngengi Sabango, Ngengi Saba militaire, Ngengi Sabango, Pesabango Maele Asika, renouvellement d'intelligence, renouvellement de sagesse, Bazaba soda utile, bonne société, Oyo, y'a sixième régiment, Bazaba soda utile, bonne société, Oyo, Nakatia FRDC, Yahweh Kotikate, mon père, mon saigne, Nayo Zali Awa, Akitin Bosonayom. Voilà, papa, la unité, mon bimba. Papa, pète la yeux. Pète la yeux, ma yeux. Voilà, pète la yeux, salomo. Na combo, ne soupe plus sur le terrain. Quand il y a des papas, un bout de main, nyosso. Un puits, nyosso. Démoniaque. Y'a échec. Pône mon salon, yo. Na katia ngomba, oyo. Et c'est la sage fait. Balier santanique. Un bout de main. Y'a battu à coïna. Y'a la termité, maman bé. Nyosso va sacrifice. Pône comme elle se va militer. Et c'est la sage fait. Na combo, ne soupe plus sur le terrain. Yesu Masiya, pete ba militaire, pete ba ndako bango, pete ba sérieux ba kosala, na bondele za nzambe. Zabe na ngai. Lola, on ba kete onyo sa kozongela yo, yo pe kozongela yo. Ba soda, ya premier bataillon, mo kambia yo tseki, na premier bataillon, aleli. Na pisoli papa akiti liboso na yo lo lenge Josué akita ki liboso na yo tango akana buka ki mubeko oh Yahweh yo ke la bataille yo mawa petole ango rachenir ango lisusu restaurer ango lisusu na bondeli na kombona Yesu Kristo zalete kama na yo papa esalema sembola loboko pambola bataille basoda bazana posa na yo kotika bango sur kati ya molilite Yahweh ngengi sabanzia nyo soba kotambola Pambola commandement, pambola commandement, pambola papa, ba service nyoso, nakatia batayo oyo, kotika bango boyete, na bondelo za nzambe, obagite na bondela, peyo kosala, na faveur na peuple na yo, na bondeli, na kombo, na Yesu Kristo wa Nazareti, amen, ebete maboko, amen, amen, amen.